Oui, bonjour. Bonjour, bandeko na nga na prometaki bino lelo na olakisa bino recette. Recette ya mikate ya loso. Mikate na nga ya loso yango oyo. Nalambaki loso na nga awa na machine na nzunga loso nde tobengaka. Nazwi loso na nga nasukoli yango nasukoli yango bien natie na kati ya machine na nga ya loso. Natie mungwa moke. Loso ebeli normal mais natiaki yango mwa mai ebele parce que po ebela mwa petepete. Loso na nga ebeli normal. Ntango loso ebeli nazwi natie ndambo ya farine, c'est ça. Natie nido, c'est ça. Natie sucre. Et puis naye kobakisa sucre vanille. Natie sucre vanille, olakisa bino ndenge nini nalingaki mikate na ngai. Mikate na ngai na pate na ngai ndenge nini nasalaki yango. Oyo eza bien mpona bamama. Eh, bamama bana baliaka bachangeaka bagout. Bakaka mikolo nyonso bafruti bafruti te. Heure moko mpe faut kochangeaka bango ba recette. Donc mikate ya loso oyo bakoki kolia yango na mapapu, bakoki kolia yango na makolo ya soso, bakoki kolia yango na eloko nyonso. Eh, meje, meje, donc mama na Kevin, salelaka Kevin biloko oyo. Eh, ya midi, kaka ndenge olakisa ye mosala ezokoba. Donc mama ya Cynthia, mama na Gladys, na mama na Osli, mwasi ya papa Oscar. Ah, donc yango oyo quoi. Biloko na nga nazolamba yango oyo. Ah, ma copine bijou, bijou na Belgique. Eh, non, non, bijou na Kin. Nakokobosana, otomoni elamba otindelaki nga nalati cadeau na yo. Eh, bijou la blanche quoi. Nakolakisa bino ndenge nini nabandaki nalingaka biloko na nga, nasukoli maboko na nga bien. Kasi eza biloko ya bana na nga moko bazolia, nasukoli bango na maboko. Soki ezalaki biloko ta mosusu na place ya bato ebele, nakolata ba gants. Oyo sikoyo bozomona ezolingama nango facile, eza facile vraiment pour bonjour. C'est ça. Donc mikate recette na biso ya lelo dimanche le 30 juin ezali mikate ya loso. Donc il faut toyebaka nyonso quoi. Mikate na ngai ya loso oyo. Omoni ndenge ezobima dore. Bamama balobi mama du jour olobaki olakisa biso recette, recette surprise eza mikate ya loso, ozwa mpe idée ya kolamba yango. Atuka nalingi bino mingi, bozomona nde nazolamba, donc esuki nango te, donc mikolo nyonso tobanda kozwaka ba recette ya mama Fila. Mosala ezokola, eh? Mosala ezokola, ba conseil mama Fatu Fatu Boka osoutenir nga Mado Spaghetti na Belgique. Eh, bamama na ngai ya bolingo, so natangi bakombo na bino te, donc mabe. Mama Marceline, mama Jeannette, mama Ariane, yo ifo naya na ndako na yo mpenza, nazwa bana nyonso. Bosabone, bosabone, parce que nazomona osala production moko te. Mama Viviane, ah, yo oza na motema mama. Eh, mama Maggie, mama Jolie, mama Chanel, mama Chantal, mama Chantal, mama Chantal, mwasi ya papa tonton, mwasi ya papa chancelier, chancelier quoi, mama chancelier na colonne. Biloko na ngai yango nazolamba, bamama ya bolingo, recette na ngai yango nalingi bino mingi. En tout cas suite yango bokozwa yango. Mikate na ngai yango oyo ezobela, namoni eloko mosusu na kokobakisa te. Mama Kijabron, donc toza ensemble. Mama Yvette na Hollande, nyonso napwaki yo te, donc nalongwe. Mama Yvette na Hollande, énergie ma copine, toza mpe ebele. Oyo nabosani nkombo na ye, prochaine video. Mikate ya loso yango tolambela bana na biso. Bosabone massivement na chaîne Bidor TV, masolo ya sika bobanda kozwa ya mingi. Mikate ya loso lelo, bokolia mikate ya loso, bomesana na bino. Bisous, bisous, bravo.